Eh, oyo pembe nini oyo pembe nini ah, grippe eh, tosola ata moke nabeli bonsoir la famille bonsoir la team mama si basindi love bakofifi latino partout bagrippe eh? nazokoka te mpenza nazokoka te Grippe etungisaka makasi makasi. Oza bien? Eh! La famille biso mpe kochoko lolo. Biso mpe kotonga oyo totika te. Hmm. Mama si aosala repetition nayebisa bino hey! Mama ndenge ya modele akati danse te komona mwasi oyo aza mpenza na volonté ya mosala baza mingi te oyo bakipaka makambo basongisongi te bikende bizonga ata mokili yango ezoningana ndenge nini concentre na mosala so bomoni bavideo na ye ya repetition ndenge azosala repetition ah tetetete alati complet ya jean atika tikiti tikiti azobongama na nsima nga abi e eh, mwasi ya courageuse mama si e eh, mopao tikala soki ozwa mwasi lokola mama si te mwasi no mpe ya liboso mpe ya suka eza kaka mama si mosusu aza te Koffi Olomide na modele mama oyo asupporte yo temps ebele nyonso oyo aza na yo kaka mbonge eya emata ekita ekolumuka ekende na se emata likolo mwasi oyo nde mwasi no vraiment ya solo mwasi ya Koffi Olomide mama si motema malamu yango tolobaka mwasi wana akimaki nkaka te ye eza ndenge ye azaleli nakosa bino te ndenge oyo ye nzambe asalela ye sikoyo pa mopao akozala mpe ya liboso mama si eh? akozala mpe mwasi ya liboso mpe ya suka akozala mwasi ya liboso mpe ya suka mpe Koffi Olomide mopao na age oyo akomi wana aningisi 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 akotikalaka susu kozwaka mwasi lokola Cindy Le Cœur te non aza te aza mwasi moko bandeko tobotela tobetelaka ye maboko totondaka ye toencourageaka ye na mosala na ye na bolingo na ye mopao atikala akotikala susu kozwa mwasi lokola Cindy Le Cœur te jamais mm -mm -mm -mm. baoyo bayaki na baprofit basoka na baprofit basengi badivorce bazwi 0 0 point ekomela bango baretour na bana bablokaka bana ozomona baoyo bayaki na baprofit donc baoyo bamama bibiche bonsoir donc baoyo bayaki na baprofit bino mo bomoni baprofit na bango wana esuki na nzela bomoni yango ti toloba nini tokoloba nini tokokumba nini tokoloba nini basi nyonso baintérêt intérêt intérêt basuka wapi basuka wapi sikoyo botala mwasi oyo mpenza aza na bolingo oyo atondisi bandeko botapotele nga live pardon tosolo ata mwa moke naza na grippe mais tellement toza na concert ya monene dans 5 jours po bientôt tala kaka donc toloba ata mwa liloba bato oyo baza nini tala mama si Cindy Le Cœur mwasi nini oyo mopao atikala kozwa lokola Cindy Le Cœur na age oyo tala bana babanda na ye ntina lelo mbonge mata ekita azaka na Cindy na ye mama si mpe akipaka kutu makambo wana mpo bango balingaka akipe makambo wana mbote mama soleil bisou mpo bango balingaka mama si akipe makambo oyo bango bayaka nango mama si akipaka yango kutu te jamais mm -mm -mm -mm. atalaka kaka mosala na ye eh, mosala ayebi ke nde tosala mosala boye fo mosala ebonga fo tobeta concert concert e réussir omoni eloko azalaka nango na motu na ye oyo bino bokaniselaka ye o atalaka kuna babien atalaka banetre banini banini ye essentiel vie azosala na mobali na ye pourvu vie nyonso azosala vie nyonso azosala na mobali na yango wana vie oyo azosala na mobali mpo na ye ekoki oyo bino bozolukela ye essentiel ye na mobali azoduma. Ye na mobali na ye baosala vie ensemble. Oyo bino bozolukela ye kabanga lupangu, kakanga nzolu pitalu, kakanga Montfleury, kakanga voiture biakulu, kakanga Rolls. Hey! Ye essentiel aosala vie na mobali na ye. Bake bazongi, baza kuna. Bino bokanisaka mama si. Biya fere basi bafongoli ya site baoteka. Faut beta ma chérie. Mama Sandraline, soki obeti yango omona yango baoteka deja. Donc ndenge eza wana oyo baosala na mobali ne vie yango wana te. Bino bokanisaka vie yango ebongaka kozala sa mobali. Vie ebonga ozosala mobali, ozosala vie no na mobali. Mpo lelo soki mama si nde bino bokanisaka wana akangaka biloko ya Koffi, nde bino bolingaka akanga biloko ya Koffi, nde bino bopesaki mayele. Basi oyo bazanga mibali bapesaka mama si mayele akanga katuka mbali. Fale kutu basi yango bapesaka ye mayele wana bazala ata mibali bandeko oyo bango baplika mayele yango. Siko basi oyo bapesaka ye mayele wana kekangaka mobali akotikela eloko te, bazalaka na mibali te, bango nanu bakanga te, kaka batelemelaka mama si lokola bamonaka Koffi aza na Montfleury, Koffi aza na Del Piro, Koffi aza en tout cas pardon, Congolais tofete kala ngango ande tokala ngango, tozala mayele te po ani vie oyo ye bazosala na mobali na ye, vie yango wana te, vie oyo azosala na mobali na ye, vie yango wana. Sikoyo vie nini oyo bino bolinga bolukela ye? Vie nini? Asala vie ye moko te, esimba esimba te. Vie ya yo, vie ya nga moko ekosimba te. Nga mpo nazalaka bien mpenza, nasala vie nanga, toza na mbongo na mobali, toza il faut tosala ngo biso mobali, tolia mbongo ensemble, tolia mbongo na mobali. Sikoyo bino nga nakamwaka bino, bino bitula nzombo bozanga mibali oyo bopesaka kutu ba conseil ya mabe. Mpo nga aza mobali ezala naza na mibali etali kaka nga, naza na mobali, naza na mibali, naza etali ngai. Etali nga. Sikoyo yo moto ozopesa conseil. Mama Sese, nabeli makasi ma chérie, nabeli bana nauta kuna grippe, donc nasusi yango naliangi nakende naoyeba te. Lelo toza déjà lobi lundi ti mercredi, soki moyen te, moyen so te. Tala moto azopesa conseil oyo azanga libala, aza na mobali te, azopesa conseil mpo mama si akanga biloko bapesa ye nini. O moto azosala vie na mobali na ye, po vutuka bakende boye bazonga boye na mobali na ye, bazosala vie na bango ensemble. Vie yango wana. Sikoyo bino boluka so vie mosusu ya ndeni. Mama Orti, bonsoir ma chérie. Boluka so vie nini oyo bolukelaka bango, oyo bolukelaka mama si, mwasi oyo aza na luzito, oyo aza vraiment ya calme ndenge wana. Bazosala barépétition, tala kuna ndenge azosala barépétition, tala ndenge aza abimi na motuka, mwasi ya luzito abimi na voiture ntango bake na répétition, asimbi parasoleil, azela mobali ate mopao. Okotikala kozwa mwasi lokola mama si te, rien nakomikitisa na luzito wana aza nango. Koffi Olomide oyo osali no rare, talaka ye kaka ndenge okangaka ye kamo mpo mopawa atikela masita te, atikela mama mama mama, atikelaki tante, atikelaka ye tante. Mama si nebi te, mama si so akende sala baya shop mpenza, ye moko ake mpenza na magasin banda 2 heures de temps, Koffi atikala ndako, andimi te. Sesile atindaka biloko ya solo, mobali na ye akontrolaka ye fort, nandimi te. En tout cas nayebi te, nayebi te babiloko ya ndenge ezala. Aire moko bamasali biso mwa live, totuna nango baquestion wana mpo epesa biso sentiment. Mama si, est ce que ndenge osalaka mpe bashop mpenza yo moko, okisala mpenza owumeli pendant même 3 heures de temps na marché, ozosomba babiloko, oza mpenza calme? Un jour naotuna question wana, nakotuna yango vraiment. Mobali natikelaka ye tante, mopara aza ne kaka boye, aza ne kaka boye, serré serré. Ti ayembaka banzembo wana sere sere. Aza na ye kaka boye mama. Atikelaka ye tante. Atikelaka ye tante mopao. Po azalaka mpe sire mpa mama si. Aza mpe sire na ye. Aza sire ne makasi. Mais sire na ye ezali mais atikaka tikaka te. Papa d'Achille bonsoir. Atikelaka ye temps te. Nalinga vraiment natuna eloko mama donc nalinga mpe mama Lisi bonsoir. Nalinga mpe natuna vraiment eloko wana est ce que mopao mpe ndenge aza wana atikela ba mama ti mwa temps hmm? Po tala nde bakende ye na Suisse eh. Songisongi wana otya songisongi na nga Eza nango te na ndenge ya mabe tosolola mwa songisongi eh. Po mama na biso mpe azalaka mpe asere sere ntango bakiti na Suisse wana baosala ba video mpona kolobaki tokomi na Suisse tosala ba repetition. Mama si azalaki te, akotaki na boutique. Bolanda bien, so bolandaki video wana akotaki na boutique kaka ndenge ezalaka kaka na shop akotaki siko ntango babandi kosala eh, video pa mopa mama si azalaki te mopa sikoyo akoti akelanda sikoyo mama si na kati mama si sikoyo abimi sikoyo eh, arumelaki mwa mopa sese mama si azalaki na guichet eh, bien azofuta mbongo ya mwa biloko na ye eh, asomaki mwa chasse ne moko boya biloko azalaki na chasse abimaki na chasse moko ya pembe abimi na chasse moko ya pembe eh, tapote ah mama si na biso mobali ne vraiment serré serré vraiment serré serré atikeleke tante namoni ka mama si abimi na chasse na ye nakasi kuta boye kuta boye kuta boye kuta asilisaki ta kosomba biloko te asilisaki te mopao alandi ye mbangu abimi est ce que mama sibe ezasalaka mpenza ta vraiment ki akoti vraiment azosomba babiloko banini nayebi te nayebi te bandeko ne bato oyo bamonaka pardon nayebi te nayebi te en tout cas nayebi te soki ezalaka mopao atikelaka mwasi na ye temps te allo Oui, maman. Oui. Maman Sylvie. Bonsoir. Maman Marie. Bonsoir, maman oui, Marie. Bonsoir, maman. Bonsoir, eh, maman. Nasepeli ndenge nakoyoka yo. Ya solo. Eh. Olobi Mikolo likasi. nakolukaka yo nakomonaka yo te na live. Maman Marie nazozala mais grippe eh, nabeli ba grippe mpenza Ah, esali nga melaka ba makasi. tisane. Eh, bon yango sikoyo omoni ke mama si tellement baza na concert na Suisse. Na Genève. Bon, eh, na Genève donc talaka mwa liloba fo ezala ata mwa 30 minutes nasala po tala kaka nazo manke bato nyonso baloba ma Sylvie ozomonana te bato mpe bazokomela ngai na tomonaka mpe epai makambo ti na prive bato Eh. balandaka biso oui oui ah, mama si aza na bafani na bango ba Koffi Olomide bafani na bango baza ya Koffi Cindy donc Si. balandaka biso mpenza Mama Sylvie mama Toi vrai Sylvie bafani omoni te mama. lelo malili eza tala kaka yango wana naye kosala mwa video na ngai nalobelaka ndenge akendeki na Suisse ndenge azosomba mwa babiloko na ye mike wana ndenge mobali na ye alandaki ye na mbangu azongaki donc yango ba est-ce que mama si azwaka mpenza temps Bayiba ye mwasi. Amayele, amayele. mopao atikaka temps te Mais ana raison na ye. Eh, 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 eh. Mama Meme Kisanola, bonsoir. Atikaka temps te vraiment mopao. Ntango lobi namoni ntango batelemi wana na Genève wana ntango bazokota baye kozwa bango ntango akotaki asomba mwa abimaki na chasse moko ya pembe peut-être ndenge eza moso akesomba mwa balabio na ye mwa babiloko ya babote kaka akosomba mwa nini mobali na ye ake mbango akelanda ye azongi ngai eh, mama eza mpe ngambo eh? Eh, mama Eh. ezala mpe ngambo mona eh, moko oza mpe na poso somosoma biloko mpe fo ozalaka mbangu mbangu Mais esalaka mpe kitoko te bo bakomona esalaka kitoko oui oui parce que bakolobaka vi nyonso yango wana azosala na mobali mais vi nyonso yango azosala yango wana. Vie nyonso azosala yango wana. Bamosusu meme la bakende sala bacourse, mobali akotuna te, meme ata oke kowumela, akotuna te, me ya kobatela mwasi na ye. Ata Eh. owumeli, mobali azotuna te. Hey! Atuna te. Sikoyo wana, sikoyo mobali, donc mobali akipaka na ye yo te, toloba ndenge wana. Bamosusu kaka tozala kaka tofuta bafacture, hein? Utokolisa bana, libala etikala te. Eh, bokoma leki na kutu kaka. Omonaka te ke mama si aza vraiment veye makasi mpa mobali na ye. Yo omona mopao, toyokelaki susu oyo te, asimbaki lipeka moto, oyokaka susu. Te, nyonso tu bakokosaka. Lelo meme na oyoka bato bakoloba oyo ti babeta, abetaka ye, babetaka ye, soki babetaka abetaka mopao oh. En Kofi fait yango ndenge aza wana, mopao yango ndenge aza wana, aza mobali ya kobeta totapote live, pardon. Eh, mama, nyonso tu oyo Mopao wapi oyo bakolobaka, bakobeta? Jalousie eza mingi na katikati wana. Bato wana balingaka babima na mopao, barata. Donc ndenge bakomona Cindy, ndenge bakokolisa ye, donc nyonso tu kaka jalousie, jalousie kaka, mama, parce que jalousie ezalaka, mais soki okomi kokende kofinga ti na mabota oyo boye na boye, non, wana la sorcellerie, hein? La sorcellerie. Bato mosusu mingi bazalaka na couple, ah, eza choix, hein? Na obota na ngai, tobota te, ou bien boye na boye, oza na bana, eh, nga nasala kote ya mama moko boye, abota te, me alobaka ke naboya na nga kobota parce kokumba bazemi, tokovoyage na ngai na mobali te, tokovoyage te parce que faut kokipe mwana. Eh, aboya na ye, me aza na ye bien, hein? Eh, eza choix. Aboyi na ye, basala vie na bango, basala ambiance na bango. Ben oui, mingi babota bana yango, babandona bango te, hein? Parfois Oh. même na bamaison de retraite la tosalaka. Bamosusu babimi na media a babandona bana na soni, lelo valeur esili bango. Me bana yango Ata lelo lero bazochange basujet. Me Bavaleur bana yango esili. lero kobota bana yango, kopesa bango mpe baéducation, olakisa bango bana na nga baza bacadre, hein? Oh. Wana no mama, mama na sini, tika papa abongisa, abongisa, eza leçon mpe te, hein? Basi oyo bakofingaka baza heureuse te na bamibali na bango ya boku, jalousie kaka. Me eloko moko akipeke bango te, atika bango baloba contre mur. Mama si akobonga, akobonga de plus en plus. Mama Papa si asi akobongisa. Mama Akontinue mama na mama kobongisa. Marie, mama Eh, si asi mama. abonga na ye. Mama si asi abonga, aza na ye bien ndenge aza na mobali na ye, batambolaka na mobali na ye, bazongaka na mobali, baosala vie na bango ensemble, ye Si na Kofi. Si. Basalaka vie na bango ya taux du jour, donc Eh. bazokende, bazomata baavion, bazozonga, barisque wana nyonso bazozwa yango ye na mobali na ye. Soki mpe lelo likambo mpe ekomeli, ekomela bango, bango mibale. Bango mibale, eh. Non, ça va, hein? Nga alinga Cindy mingi. Nabloke nani? Nabloke nani? Bamona ye susu. Nga alinga Cindy mingi, keso aza papa mpe nalinga ye mingi. Lere na kala nakoyoka banzembo na ye o bakuku. Na mosali lere ye. Namoni na bloke ye, mama nani aza te. Soki namoni na bloke mama, bango bayaka kofinga kuna. Mama si azoresir makambo kuna, tala bazorepete na bafinga bango. Bango. Arepete kitoko, abini kitoko na répétition. Botali yango te, bomoni yango te. Oh, nga mama ti lare wana basisaki nakotala, apres nakotinda kaka banani oyo. Koma moto yango Eh, na bloke nani? Bloke Rex, ok, naotala ye. Concert nga nakotala yango kaka jour wana nazalaki allongé na mbeto, nakotala surtout lere papa abimaki. Oh, abini, abini lere moko comme si alinga kobosana, eh, biso na monoko ya mama wo, eh. Non. Bino Non. kasi mitema na bino ya mabe wana, soki keto nini yango bakangela mopao na bana, bokanga, bobloka, bloka makambo nyonso, bobloka e ya nini yango, pardon. Mama Mokili oyo si mpe toza mokili ya Nzambe. abongaki, abinaki, abinaki bien, abinaki bien. Mama si luketo wana mpe azekolaki yango bien. Et puis mama si yango nazotuna, est ce que oh, Mama si, et puis natali ba video mingi ngai mama si tellement nalingaki ebanda kala na bando mona kobina na ye ezalaki ya normal. Nzoka mama si abinaka makasi boye. Natali Sikoyo video na moko bo. Na bakwisi nyonso akobimisa yango. En tout cas mama si mpenza, mama si mpe aza mavwanga eh. Aza mavwanga. Mwasi wana ya mavwanga. Eh, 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 Me eh, eh, eh. balukaki yango bonzela na Aza mavwanga. Non, non, non. Mopao mpenza ndenge mpenza alingaki bavivre na mwasi na ye, yango lelo azovivre. Yango mpenza lelo. Yango mpenza lelo oyo ekomeli ye lelo azovivre mpenza. Eh. Tika Eh. vie na biso avivre, aprofite mama avivre na ye eh. Aosala mbongo fo avivre eh, vie aka moko eh. Eh. Mama tika bango bavivre na bango yeah. Nzambe ya Nzambe aza. Nasepeli makasi. Ah, natali répétition nga mama si quelle volonté. Po ozomona batimbe oyo concert ya samedi na Genève, moto akoyemba mingi kozala mama si. Bato bakoyemba mingi mama si. Donc yango toloba bandeko ya Genève bokota, bokota vraiment, bokota ebele. Bandeko ya France toyebi ke bakokende partout bakokende. Place wana eza mon papa José bonsoir. Eza munene. Sali wana eza munene namonaki yango lobi. Eh oui, eza kaka à peu près kaka oyo ezalaki na Ivry. Oui oui, eza à peu près kaka ndenge moko. Eza munene. Ah bon? Ah. Eza kaka à peu près ndenge moko. Nayebi te soki ya Genève eleki be ya Ivry, mais namoni yango eza ndenge moko. Ah mama, nga nakende na nga basale te, tu sais une fois nakende salle banani ba concert boye na mboka kwa souvenir wana nabosanaka yango te. Mais ba bana bakokende bakokende na Genève eh. Ah, bana bakokende ah, esala bien, esala bien mpenza. Eh, baza na ba neveu na bana ya baza na Suisse kuna bango bakokende bakokutana bakokende. Nzambe asala grâce mpenza, asala oyo mpenza bato bakende bakende, tozala ebele kuna hein? Tomonana mpenza ye Mopao, mpo Mopao aningisi po tomoni jalousie oyo nyonso bayokela Kofi mpo bango bakanisi Mopao akosila, Mopao Papa azongi akosila na ye bamiziki ne bato bakokota te kaka bongo. Sikoyo bango mo bamoni o mais Kofi yango toujours en action, toujours bamiziki, tala ndenge azobina, tala ndenge bato bazokota. Après jalousie yango yango wana ye makasi. Baolinga akende, baolobaka akende akozwa retraite de quand est-ce qu'il va prendre la retraite? Lelo akomona ye soki nani abimaki abimaki na feutre na ye wana akobina. Awa kutu na poto bamatisi yango ekomi te na ba 75 ans kutu bato bon, oyo aye eza privé, oyo aye patron ye moko. Ye mpenza kozala ntina ti Mopao alobaki mbamba na bango. Mama mama Sylvie, lere abimaki, lere abimaki na concert, lere mama na ye se kobina wana abinaki akosote, balobi ah mais papa oyo aza nanu eh. Oyo asotaki trois fois wana, oyo asotaki trois fois. Aza nanu eh. Oyo asotaki trois fois wana. Bamisu balobi basalaka mingi basport. Mopao asalaka sport bo omona te moto mosusu alakisaka mpenza kolongono azosala mpe sport na kati ya ndako na ye, omonaka te? Si si, namonaka, namonaka. Eza na video moko alata singlet na kati ya ndako nde pale na ye, azolia mpe alibende, azolia libende. Mopao nani kosakana te, Mopao kosakana te, aza l'homme du moment, donc azokobatela santé na ye, azosala sport mpo sport wana mpe ebombaka bango mpe susu. Si si. La majorité bastar nyonso bakoma kosala basport, eza nécessaire na santé. Nécessaire, c'est pas seulement bastar, biso nyonso normalement toza na Mopao yango kasi pamba azalaka makasi, Mopao azalaka makasi. Moto ntango azalaka mpenza keka aloniata bato bakabin. Ah, tata yosakana na Koffi eh. Opa mpo lelo kaka loyalo eh? Tellement leta mpe ya akoma Respecte kotalatala bango. Eh. Eh, mpo lelo leta akoma kotya bango misu, akoma kotalatala bango. Mama Doriane Mawete, bonsoir. Akoma kotalatala bango eh, yango naka bakita ti eh. Vomi age wana Yo, akomi nango yo, yo tala lelo lelo oyo yango kaka yango Koffi yango aza kaka ya Nzambe, oyo Nzambe abundeli ye makasi mpo nyonso oyo baloba mpo na ye ebima bongo te. Leta ake akota makambo yango partout, ebima zero. Donc bango moko batikala na makambo na minoko, batikala na kese. Mpo na nini? Mpo bato nde babandaki kosala complot. Bango balingaka baridiculiser Mopao, niveau oyo bango babanda kokanisela Mopao ezalela bongo, mais Ya bango moko motema. batikala nango makambo na bango nyonso Motema wana. mabe. Mopao Oyo mpe baloba sauf Bongo sikoyo mama, tala kaka, tokende epai tozonga maki ngandi wana oyo akanga bana. Fo tolobela mpo makambo wana eza makambo moko ya mabe makasi. Maki ngandi wana oyo azwa bana lelo, mwana papa na tomonaki, papa na ye asouhaitaki mwana joyeux anniversaire, tomonaki. Po Mopao asalaka atake parent mpo ayebi ke baza bana na ye. Mama, oyebi ke lobi bavideo kuna ebimi, bango mpe Ebimi bake o kosala, bango mpe mpona bake mosala. kosala, bango mpe bake kosala fête oyo ya bango basouhaite. Mais mwana yango sikoyo, mama, amonanaka te place oyo bango bake kosala na tonton de tonton. Aza elongi lokola mpuku, tata wana mpe moto aye kobebisa vraiment makambo mosusu ya Koffi. Tonton de tonton, tata moko zero, tata moko kizengi. Mais Zoba. tonton Apelaka nde de masanga. tonton Azaki na aza ta na mwasi te, abala, abota ta bana na nayebi te. Ye soki abengisa ta moto na Afrike, tonton de tonton. Bamanipelaka ye kaka, bapesa ye soki mwa kombia wana. Baza na bango mpe bandeko te, nde bawutaka na bamboka kaka kuna, kaka nde ezala bayebanaki kaka na bamboka kaka nde ezala banoko ya mboka. Me bazala bato ya galère. Mama, yo soki osalaka, est-ce okolekisa to olandaka motu bongo, eh? Eh, Oh. mama, bake kobina, bazobina nga bitala buzoba bazosala bongo. Sikoyo bana yango bokangelaka bango mpwani? Et puis nga na eloko ekamusaka nga, mais bana yango bakoli te. Nga bana nga ta oyo aza na 18 ans wana aza wana, soki papa na bango abengi kutu nde bazoswala na bavideo, nga naza na eloko ya koloba te. Nga nakamwaka eloko Nga nini. Lelo na collègue na mosala, nalakisi ye video wana, nalobi mwasi oyo bato bafingaka ye, abombanaka na nsima ya bato wana. Mbela balobaka, alobaka te, abombanaka. Ye nde moto Abombanaka. Azalaka mpe ya mabe, mpo mabe nyonso oyo Koffi asala bazala na ye. Mpo soki nasindi nde esalama te, ye nde moto akotisa mpe Mopao na baerreur. Aza du nombre yango aya kokwefu na monoko te, mpo soki Bo akwefu Nzambe monoko, bakokondane mpe ye. Nzambe mpe aconfondre ye. Yaya. Nakamwaka oh, bana bana ngo mpesi bakoli, est-ce maloba nini? Mpo bana wana bayaka mpe na moke na poto, papa na bango banovanda ta moke, mama na banovanda ta mingi. Maloba nini oyo aconvaincre bana wana oyo bakoka kobima me mpona papa na bango te? Ekamusaka nga. Mama, tu sais, parfois kokosenga divorce sans que okanisa lero osengi divorce, après des années okomi komona vide: mpo na nini tokabwana? Mpo na nini nasenga divorce wana? Kasi ye sikoyo idée na ye ezalaki ere wana kaka, talaka ndenge ezalaka mobali mpe apusi makambo ya lokuta lokuta, badanseuse lisusu, lokola ye moko mpe peut-être ayibaka, abangaka ata mosusu bakokanga ye so mpe nini. Ale asengi divorce. Sikoyo ntango mobali mpe Nzambe mpe abundelaki ye, ntango mpe mobali ake kosamba, ntango ake kosamba kuna, abimi na sain sauf. Alobi ah, punition kaka koya poto te. Mwasi wana mpe aregretter déjà misengela divorce. Amonaki mpe makambo wana ke ekoya, mpo ye mpe azalaki kaka complice. Mwasi wana azalaki complice na oh, azalaki complice na makambo nyonso akofi ezoyela ye. Ye ayebaki mission wana nyonso, ayebi kaka na kosenga na nga divorce, tokokende bien nyonso kuna. Ntango ya kokota prison ba 18 ans, ah, akosala soki 20 ans ndenge akanisaka, soki mpe 15 ans. Ale ye ntango akotikala, akozwa bapart na ye, abu pia. Omoni ndenge akaniselaka, ezalaka bongo. Mais Me nzambe wana soki otali bozo bien, ye mpe aza na baproblème, mpo ma erreur nyonso oyo Mopao asala, bazala na ye. Ye kaka Yebisa moto nga aobo mopao ndenge ndenge afisha mama si boye ndenge atambolaka na ye. Yebisa nga place nini osi omona erreur ya mabe oyo esalama. Oyo kutu epai toyokaka kutu te, oyo kutu balobaka oyo te mama si apesa mopao mbata. Est-ce que toyebela yango soki likambo nini apesela mopao mbata? Po toyokaka na ascenseur. Toyokaka Kati oyo na baloba bongo ascenseur. Nani basala azala wana? baloba bongo pour que toyina mama si mama pour que tomona ke mama si aza bien te aza na respect te envers papa. Mama si nde Oh. alingaka nde bamakambo wana te, bato bayaka kimfweta mfweta. Mama, eza na basi mosusu bayokaka te. Okomona ozomona baya motu mpenza aza pene na mobali na ye, mais bankwaketu bakendaka kaka wana bazokende kotante. Ozomona bazokende kaka Eh. bazokende kotante makambo mosusu bona mpe mama si mpe akomona mpe boye asepeli te. Ozomona Lokola yango asepeli te. mwana mwasi wana komona na oyeba te alobaki ke la plupart bato oyo bakoya kofi mama pa, mama mama si opardone nga bato oyo bakoya kofingaka yo oyo babima na papa barataka eh. Wana ya solo mama bato wana batiaka miso na papa ni bango bakoya kofingaka ndenge bakomona mama si ndenge beauté koyaka kaka de plus en plus belle eh? Omoni eza grâce, eza taya ne ya kimia. Mama si beauté banda koya ye banda kala, banda kaka ti kaka nde kaka mopao atya ye kaka wana, kaka ezalaka mopanzi kaka wana azalaka wana, beauté ne ekomaki nango nde akoya. Eh. Soki omoni mama si boye miso na miso, nga mona amonaki ye kuna na ye nomona ye ntango tokutanaki ne na France na Bruxelles. Soki omoni mama siko osepela ti aza na chocolat bwana moko kitoko bilongi boule. Si a mwasi kitoko mama a mwasi kitoko. Tala molai, tala elegance, akoma na mayele moko, akoma na sagesse moko. Donc soki omoni ye, en tout cas basinale nga live ya to tapote, basinale nga deux fois, nalingi nanga koganga te po makambo yango ezaka pasi. Donc bakitisi nga visibilité nyonso. Ko bokomaka good live après ça botapote po tozongela. Mama biloko nga nayebi na ngango te basala ndenge nini fo kokoma. Bato baza na se bango nde fo basala, bamama bijou baza wana na ndeko mosusu, bamama Dorian baza wana, bango nde moto bakosala makambo wana. Na biloko ya fleur, ba biloko ya fleur mpe nayebi na ngango te. Omoni donc eza pasi, mais Nzambe mpe abundeli bango, Nzambe abundeli mopao makasi, aza po aza motema malamu po ti lelo musicien oyo aza na orchestre monene oyo afutaka batravailleur chaque fin du mois eza ye, eza ye. Et puis baza ebele, azomema mpe bato na poto, bato mosusu batikali na poto yaya. Eza facile te, eza facile te. Eza don na ye mama. Ye moko alobaka nasala l'école soki nini wana papa alingaki te me nga nalingaka musique, eza don Bato na ye. nyonso wana baza kofinga ye, ekoti bato ya bangambo binemi, ekomi bato ya bawarrior basangani baya kofingaka bamusicien, baya kofingaka mopao. Ozomona telema maki ngandi wana akota kote kuna po ye mpenza akendaka mpenza kote kuna na nko. Nga na comprendre na phénomène oyo te. Bino bosengi divorce esi esili balikufi batapage yango ya nini ozokende kota binemi oyo bango bazali. Na mwana na ye mpe ya mobali wana eh? Nayebisa mama Marie. Eh mama. Mama Marie. Eh mama. Oyebi Kasi eza bolingo nde na mopao kaka ndenge alobi que j'ai grandi, donc alobaki ndenge nakoli na maboko na yo. Nayebi te na soki otalaki interview wana, otalaki interview wana. Nayoka namonaki yango. Nalandaka ye mingi mama, nalandaka ye mingi. Alobi nakoli na nzambe na wana obika ntango nayokaka bongo epesaka nga na mposa kolela. Omwa moto Mama akoloba si mopao azwaka ye mpenza tout neuf, nde balobaka tout neuf, azwa ye mpenza tout neuf. Mais na bavideo mpe emonanaka mama, ye moto akolisi emonana. ye, otali bien, ye moto akolisi ye. Ye mpenza moto akolisi ye, moto asali bandikidiki nyonso, bandikidiki ye moto asali yango. Yango sikoyo mama si azalaka bongo. Soki mokolo wana alobi apesa témoignage, mpo eza kaka problème, soki alobi abanda olobela bolingo na bango, ekomi problème na mokili oyo. Bato nyonso babimi manzaka, mpo mama si aza na bahistoire moko oyo ya babolingo ofuta oyokaka mpa na ye, mais bato balingi te aloba, mpo moke kaka oyo alobaki nakoli na maboko na yo, boso abandi kosansala, so abandi kolela. Tala événement liboso oyo alelaka wana, wana kutu kutu ko nani kutu abimi mpenza mopao azalaki deya na maki ngandi wana, mais mama si sikoyo mopanzi na azalaki mwa baréserve, mais aza koloba, aza kotémoigne, akolela. Mopao mpe moya mpe akende koyamba mwasi ere moko eza te, masigne kaka eyomake koyamba kaka oyo ekoya eya. Mama munu tala kiesi kimpela ye na kiesi, Kofi na mwasi na ye, eh? Oyo alataka noir noir, ezalaki na place moko, bazalaki neti na libanda boye. Mama si alataka mwindu mwindu, alati botte moko, alati pantalon na mwa elamba moko boye. Nasali yango bamission ntango wana mpe naosala bamission ntango tozalaki na barecherche ya bavideo ya mama si. Ntango nga nabandi bamission ya tini mama si, nasi nasalasala baémission yaya mama si azobeta histoire na ye, ndenge mopao azwa ye na maboko na ye, azolela liboso ya bato. Sikoyo moto azofilme kaka mopao, mopao azotala mama si azolela liboso kuna, azotémoigne. Sikoyo mopao ayebisi journaliste atalaka mama si, obike mama si azolela, mopao akoki te. Normal alingaki akende te, mais choix eza te, lokola banda kogérer ka les deux côté côté, ye moko moto abanda ogérer les deux côté na ye. Obike mopao akenda vraiment akepangusa mama si mai ya miso, mwasi na ye ya kala. Banzembo wana nyonso bandaki koyemba oyo, banzembo soki ya ndenge nini, ezalaki nango banzembo ya mama si. Balobaki, nayokaki yango, moto azalaki, soki oyoki banzembo wana ezalaki kaka ya mama si. Mokili oyo bwanga, mokili makambo eyaki na Mama banzembo. Mama Sylvie, papa mpe aza bandi, hein? Tu sais, une fois namonaka nani yo moko lere, nani yo mama mare akufaka ko wana, je pense na kati ya église, afandisi basi mibale, ye moko na katikati, eh mama. Oyo église wana, wana nga nayebi yango wana, mwana Marifa oyo ya métis, Nadege wana, mwana Ezalaki Marifa. Mama si azalaki neka ye moko, bato mingi bayebaka te, mais tolobaka kaka mpona bato bayebaka te. Ezalaki mwana mama Rifa, ezalaki maki ngandi te. Ezalaki mwana mama Rifa. Ah, métis. Ezalaki mwana mama Rifa, ezalaki mwana Nadege. Bato sikoyo bato bakanisaka ke soki maki ngandi, non, maki ngandi azala te. Maki ngandi ye deja ayebaka mama si. Ozomona ke akomaki kotia mama si miso, baza place moko ya bato, abanda kosalaka bamakambo moko soki abanda kosalaka bamakambo moko soki ndenge nini. Ozomona akomaka bongo. Donc wana ezalaki nango banini. D'accord, nakanisaki ezalaki ye. Ah. Nzambe abatela Aza bango. mwasi moko aza Nzambe mpenza mwasi moko. Balure wana Mawa akontinue trop. kaka balure wana, motema monene, acalcule bango te. Oyo akozala pembeni na ye ayamba, oyo aza pembeni atika bango kuna bakosouffrir wana. Bakosouffrir jalousie, motema mabe, soki bapapa. Nga soki naboyi, nga soki nalingi nanga papa bana susu te, bana nde na kokanga bango. Pwani soki lelo nga nakufi, bana wana bakotikala ndeni? Bon, Mais botala te c'est bato bakufaka oyo balakisaka na kati ya bareseau, mona mona mama akufi, bana batikali. Mpo ya nini bana batikali kaka na bake kaka na social? Pota papa azali pembeni wana, alakisaki te liwa mpe bakontaka mpe liwa ezali. Mais c'est que Na ere boza boza na makasi, bolakisaka bana bazala libre, bana bazala na bapapa na bango, bakende boye, bazongi boye. Bino aosala bokozwa bongo. bana. Aopunir Koyutama. papa, aopunir papa, aopunir papa. Na bana, bana ngo mpe bakoli sikoyo. Bana ngo mokolo sikoyo mama ngo bake, bokende otala papa na bino. Déjà bana déjà bakoma na motema oyo ya bango moko. Est ce que ekosimba, mama Marie? Non, il y a un certain âge bana, un certain âge bana certain âge quelque na nini? Bana ngo si bakomi mikolo, mama Marie, baza bana te mike. Mama, bakoka kozala mikolo, mais na se omona parfois bana na biso tobotaka awa, bamisusu baza omona molai molai, mais na kati mwana moke. Ekamisaka nga mpenza vraiment. Bambula, mama, bambula ba 18 ans, 19 ans, Nga na eloko Bon. ekamisaka nga yango wana, elekelaka nga 18 ans, Mais 19 parfois ans. Bana mpe lar papa azalaki na Kisasa, bana baza plus na nani oyo na mama nyonso tu wana. Mama, tise biso lar tozobotaka, tolobaka mingi, tolobaka makambo mingi epai ya bana, surtout soki na supporte makambo wana ya séparation te. Nga moko moto nasenga yango, soit papa moto atiki nga ake kozwa mwasi mosusu, ah, mama, nakomi koloba makambo mingi epai ya bana puke bayina papa na bango, ah. Ezala bongo, mama. Surtout bana na ere ofandi yango, yango bapapa mpe bamopao afandaka mpe mingi na bana te. Ere moko akeboye, azongi, bana sikoyo baza na poto. Hein? Mais quelque soit kovanda ngo baya bana kovanda, kovanda ngo baya kovanda na poto eza mpo bautilize bana kitoko mpe te, hein? Eh, ben, bana bakomi kokola. Po bana Mama oyo la bazobelelaka ntina batelevizio boye, bana wana bafoto wana papa na bango atiaka, bamona yango, baza na baTikTok te? Bo bana baza na baTikTok te? Mais mama la, bana bakokola la, bakozala na bavie na bango ni kuna, bakocomprendre. Soit basi na bango bakotinda ntango bango. bakola. Eh, basi na bango bakotinda bango envers papa na bango, ou soit bango moko bakozala te: "Moi, il faut que je cherche mon papa, hein." Ezala bongo, mama. Lere mama yo koloba lisusu: "Non, c'est mon papa, c'est mon papa." Vraiment, hein? Eh. Eh, katuka mbadi oyo mpenza ozomona ke bato moko mystique, eh? Ah. Eza mawa mingi vraiment. En tout cas bamama na bamama, caractère oyo totika. Okabwani na nani, tika mwana, mwana ayeba papa na ye, ekosala malamu mingi, mpo vie toyebi te, vie toyebi te, hein? La plupart mama ezalaka bongo. Parfois na mutu olobi ke ngai na mobali na ngai tokokufa, mais après l'heure moko boye makambo eyi kochange. Après kanda nyonso tu wana, nakobloquer yo kaka mpo na bana. Mais quelque soit bana, un jour bakokende kaka envers papa, eh. Ah, oui, Quelque oui. soit bakoluka papa na bango, quelque soit. Eh, eh, mama, mama, eko abe trop tard te. Bavie oyo tovivre lelo, linga olia ntaba na mafuta, soki ntaba, eh, ntango eza eza ya moto, eh. Po vie nde toza bo, toyebi, toyeba ya lelo, ya lobi mama toyebi te. Et en C'est plus ça mpe ndenge mama. Mama aza boye, bapapa na bango aza boye, bakutani na papa na bango, basololi, mais kokangaka bana wana, on ne sait jamais, hein. Tozobaka En bongo plus nde bakokolaka, toyebi te. Mama, bana ya basi bazalaka attaché na papa, bana mibali bazalaka attaché na ya mama. Mwasi kutu ye wana nde alakisa ndakisa ya mabe. Te, ye kaka jalousie te, eh? Aza attaché ya papa, jalousie mama. Mwana mwasi akondima te papa na ye akende kote mosusu, eh? Eh, jalousie kaka, alingi papa na ye. Eh. Nga se nalingi papa na nga, jalousie, mais nakobanda kolakisa makambo moko ya mabe ya manquement ya respect te na miso ya bato, jamais naosala yango te. Wana na mama. Nakosala yango te ya jamais. Nga nakoka mama, mama Sylvie, nakokozwa exemple na nga. Ngai ya na nga moto akolisa nga, mais lere ya na nga azwaka mwasi ya mibale. Eh. Meme mbote mpona kopesa yango ezalaka mpasi eh? Botapote Parce bandeko mwasi baosinale kaka live. Eh, bosinale nini yango bandeko motema mabe. Eh, bana bobandaki kaka kosina na oloba kutu te. Bobimisi nga bolongoli visibilité nyonso nazalaki na 100 personnes. Eh, ah, loba na mama. eh, ngai ya moto akolisa ngai na mwasi na ye bazwa nga azwa nga depuis nazalaka bebe nayebaka mama na papa na nga te me nakoloba papa na nga koko mama mpe koko donc bana lia ye lera kobota na bana na ye en même temps to kokola en même temps me bana wana balobaka tontine toyebi te quand est-ce ozwa nkombo ya tontine yo oza ya na biso me ya na nga lere azwaka mwasi ya mibale me mbote nakopesa yango te eh, nazalaka na kanda mpona mwasi wana parfois apesi nga mbote soki yaya aza wana nandimi mbote me soki aza te nakokalkile te nalekani e après mwasi wana akoloba mwana wana motema moko mabe. Eh. Eh. Eh, eh, jalousie kaka nalingi kaka azalaka ya biso ndenge akomi kokende kuna tokozala lisusu te ndenge tozalaka ezalaka bongo eh. Oza Mais sute edimine. Eh, omona lelo alali awa alobi akende kolala kuna oyebi ke papa na yo tous les jours afandaka awa mais sikoyo place wana ekomi vide eh. Eza kaka jalousie mama. Bana basi bazalaka vraiment na jalousie mais bazala plus attaché na papa. Ya mibali bazalaka complice ya mama. Ah. Ya mibali. Eh, Ya mibali baza plus balingaka ya mibali balingaka bamama na bango mingi mingi. Eh, balinga ba mama ya mama plus. Eh. Ah. Boyoka nano ndeko moko asali analyse awa. Boyoka biloko abimisi awa. Alobi Toyoka ninga analyse toyoka. Mibali ya sire na bandako te, mibali baza na bango te. Kima mosi ve oyo moto nyonso aza contre Cindy oyo ngai nayebi ke abala na réseaux sociaux aza na mobali nayebi ye te aza te nakotanga bakombo na bango te me bino mo boyebi ke bato oyo nyonso bazolobela Cindy oyo abala aya boye aza te. Sikoyo bino ba femme seule wana Sikoyo mpasi na bino eza nini? Soki lelo mobali aboyaki yo azwilaki yo mbanda, biso mpe basalela biso yango mpo na biso toza normal. Mpo na bino nini ezosalaka bino kaka mpasi makambo ya Cindy? Est-ce que Cindy aza moto ya liboso te likambo ya bongo esalama? Eh? Cindy aza moto ya liboso kutu na bandako kutu mwana na yo moko obota na zemi omema nga na na mwasi moko na États-Unis place azali ayebi ntango akoyoka émission alobaki mama la danoise alobi eza ngai abenga nga azoyebisanga mama la danoise mwana na nga moto naboti na memi na États-Unis Nzambe asungi nga nazwi mobali ya mondele aza médecin na biso médecin toza na biso bien tozokende bien me mwana na nga ti ake kolingaka mobali wana so mobali nyonso nga nazwaka foka mwana na nga sala tu abimaka na mobali na ngai. Mama na danos ekomi nini na mokili nasala nini me mwana oyo aboti azobotola ye libala boni boni na bandako ebele ndenge boza wana baleki na bino mwana mwasi oyo bakoki kokanga na Kinshasa bakateli ye soki 10 ans soki combien eh? Oyo moluba oyo mukuna Mama leki na ye si alekaki oyo abenga ye abima na mobali ya mama leki na ye wana. Est-ce que Cindy azali leki ya mama Lia? Cindy bozo be bozofinga mwindu sa bozobenge kutu salite mpo naza mwindu. Donc biso bato ya mwindu toza salite. Akomi sikoyo leki ya mwasi ya mondele, akomi leki ya Lia na ndeni abimi Alia mondele ye mwindu aza mpe leki na ye te. Alia soki muluba soki ekolo nini, Cindy aza mokongo. Bamosusu bazoba kutu Cindy amuta bandundu amuta bandundu te. Cindy aya mokongo ya bakongo. Boni kofinga eh, bamosusu kutu balobi ngai nde naza boye. Ata mokili ebandi, ngai nakobala mwana Tshangu te. Donc bana ya Tshangu bakomi salite, basokolaka te. Na mwana ya Tshangu nakangi miso, na mwana Selembao, na mwana ya Bumbu eh? Na bana ba bato mosusu bavanda na Debonhomme, mwana Makala. Sikoyo boyebisaka ba zone wana nyonso na tangi bango nde propre baleki nde bana Tshangu na nini? Hein? Poni boza na ba na ba salite na monoko na bino kaka boye. Kasi mwana wana bozobenga wana na bana Kisenso, bana Kisenso baleki bana Tshangu, baleki bana Njili oyo ya quartier 1, quartier 4, quartier 6, 7, surtout quartier 7. Totapo, totapote kaka motu moko azotapote. Mama Bijou, bandeko, totapote, pardon. Mwana Tshangu moko boye, mwana salite, bana Tshangu moko boye. Hey, yaya, bana Tshangu, bose soutenir na bino, yaya. Soki bolingaka miziki, bokende kokota miziki wana kaka mpona Cindy Le Cœur. Bino bote Tshangu wana, Tshangu, soki Tshangu wana tobimisa Marie Misamu, mwana Tshangu ya tongotongo, tobimisa Mbili ya Bele, Mbili ya Bele moko oyo mwana ya Tshangu, hein? Baba mosusu nayebi te, soki bamusicien mosusu bino mo bosi te, mais lelo bozofinga Tshangu. Boyebi, nayebi te, Congolais, sentiment yango ya Kofi na bino ba ex danseuse atika bino na défaut. Abima bima na bino, eloba nango soki mwana mwasi wana asalisa bino bamisala ya babebisita, alalalala bino, asala bino badésordre, abali bino te. Ese bokoya mpenza, bofungoli mpenza monoko lokwa bajael show ye mpe ofungoli mpenza monoko. Tala makambo, surtout ye. Hey. Asalisali yo makambo, abwakisi yo na basi mosusu. Kofi asololani ta na bango te, abima ta na bango te, mais zuwa kaka na Cindy. Donc Cindy aza moto ya liboso abotoli libala. Libala ntina babible kutu, bato babotola mabala baza ntina babible. Yango ya Cindy ekomi kaka kimotema mabe, jalouse, mpona bomoni kaka ke mwana moko boye ndenge ayaki na ye. Ale mwana mwasi wana, kaka ndenge azalaka moke wana, kaka ndenge azalaka, ndenge akangisa foto na nani, na Fally Ipupa, kaka na ntango époque wana bandi komona ye bota kosakana te. Fally mpe amona ye bota kosakana te na époque wana, kaka ndenge azalaki. Sikoyo bino bozwa bafoto na ya kala, sikoyo bino bafoto na bino ya kala eza mpona foto na bino ya kala. Bino bana Bumbu, bana soki ya Selembao, bana soki ya bawapi wana, soki wapi, bolakaka bafoto na bino ya kala. Même kutu foto ya Wera Soda kala, soki otali yango osepela yango te. Foto ya JB Mpiana, soki otali yango ya kala, azalaki kutu mwindu na ndenge akoma pembe, nayebaka te soki akenda bakisi, soki oyebaka te. Mwana JB Mpiana azalaka mwindu. Bafoto moko mabe, bazalaka mpe kitoko te, clap eza te. Mais bozomona kaka ya Cindy. Mpo nini boza na mitema mabe wana? Nazwi na angle oke abotoli libala. Nazoya sikoyo na angle oke abotola libala te, eza karma. Nalobaka ngo butu na moi. Soki mpe Kofi akufi te, awumeli nde mosusu mpe Cindy akozwa mpe karma na ye. Est-ce boza nanu konoso comprendre te? Ali yango aza nani? Nani? Bamétis baza ebele, mabele babala mpe te, batula, badivorsa, bazali. Bamétis, bobangaka bamétis, bolengaka mpona ndeko congolais azonyokola ndeko na ye mpona métis. Loba, mama. Complexe, complexe kaka. Mama azonyokola ndeko na ye mpona métis, complexe ya métis. Bato ngai naza na bakoko bamétis, naosala mpo bana mindele ya mike, naochange bango bacouche, naosimba bango basuki, naomona bazizi na bango, baza na bango kaka bato lokola biso. Ntango mosusu ozwa chance te komonaka mondele kaka bona bilamba, mais nga sikoyo naosimba bango, naopalpe bango, naosukola bana. Totapote, la famille, tapote. Bana baoka bato. Soki na kata. Baka neti biso naotanga na babelge babotami awa, nga nazwi 90 sur 100. Bango bazwi te, bazwi ba 57, ba 53 sur 100. Mais ngai nauti nanu 30 ans libanda ya pays francophone, mais nabeti bango 90. Nakokosa bino te. So bolingi, nakoya kolakisa bino bapoint na ngai, nakangaki yango bafoto, bomona. C'est quoi ça? Botika Cindy avanda mobali na ye. Eloko nyonso Cindy akoya koloba oyo abandaki na boye. Bolingi masolo te, masolo bolingi te. Bokanisi Cindy akosi? Oyo akendaki kosala kisi na masina. Soki amonaki yango eza esengo, asepela, aloba vérité na bino. Bino mpasi na bino ya nini? Bino mpe bakotanga mibali na bino. Yo mpe yakoloba, nga mpe Kofi nabimaki na ndemini kingandi, ngai mpe boye. Etali bino na bazuwa na bino ezanga ntina. Mais Kofi avalorisa bino te. Abengaka ye madame honorable Cindy. Cindy amemaka saki ya ngwanzo te. Original. Bokodoka pamba. Et puis bozwa koganga o miziki ya Kofi yango kutu Cindy abebisa miziki yango ya Kofi. Soki Mama notika. Nini? Kofi bozi bozi. Eloko nini naloba? Bapeti bana bota ebele mpona kimete, ofinga ndeko na bino moto mbuta mpona kimete. Ah, Voilà, ye mpe aza na kati masika eleka te. Na danger mokosi. bino ndenge wana te. Bino nyonso tu te. Esala nini? Allo? Allo? Eh, mama Sylvie. Eh? Wina, Eh, wina. eko trop vers la fin na. Eh, mama. Allo, mama. Mama Sylvie. En fait, ekosimba te. Naoyoka ata moke te, eko déconner réseau. Réseau eko déconner. Allo, mama Sylvie. En fait, réseau eko déconner. Lero koloba, ekosala nani oyo nini balobaka, ekokata kwa, naoyoka te. Au début, naza koyoka, mais vers la fin, naoyoka te. Allo? Ah. Maman Sylvie. Allo? Eh, allo? Oyoka nga? Réseau, réseau, je pense que c'est un réseau, problème ya connexion. Nazoyoka kutu te. Nga naoyoka te, bon, nakiti mama. Naoyoka te. Tapote, tapote. Kuna. Ntango kosinaka ba live ya bato, kosignale na kosignale, kosignale na kosignale, botapote kaka, botapote. Son eza kosote, son eza kosote. Nayebi te pourquoi ezosala bongo. Basignale live. Bacommentaire nazomona te, nyonso nazomona te. Hein? Oh. C'est quoi ça? Hmm? Nalinga nani asinalinga boye ko? Oh, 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 oh. Allo? Botapote nanu, botapote. Sikoyo bozoka nga na temps? Mama. Allo, bozoka nga? Bozoka nga? Botapote nanu bandeko. Live est bloqué. Bozoka nga? Live est bloqué mpenza, est bloqué. So ba fleur eza botya ba fleur. Live eza bloqué. Live eza bloqué, botapote, tapote, tapote. Eza kosote. Botapote, botapote. Oh, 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 oh. Nazomona ndenge na kosala te bandeko na ngai. Eh. Eh. Eza bloqué. Bonjour. Nazokitisa nini? Pardon. Alo, sikoyo boyoki nga? Ebongi. Boyoki nga? Eh. Tozalaki abona ingénieur mpe amataki ye. Namoni ke exagéré na tika ye nabwakisi ye. Bozonga. Mais ce n'est pas la femme bino bokoma mwasi babo bozonga nga bobotolo mobali na ndenge nini babotolo mobali. Oui, toyoko. Mais senti que oza solo, mais senti que oza salite, mais Ah, senti que bozonga nga. capable, mais senti que naza nani. Tokoyoka ma Tokomana na se Sylvie. bozoka nga wana mama Lisi. Allo mama Oui, Lisi. c'est moi. Oui, Mama Lisi. oui. Ah, obiki na oyoka te. Mama Lisi, Oui, ozoloba obiki na oyoko te. oui. Nazo yo Te. ozoyoka nga komana na se. Komana na se mpona Oui. yeba. Yo ozoyoka nga? Attends, je t'écoute. Eh. Allo? Allo? Oui, allô? Très bien. Oui, allô? Eh, sikoyo ozoyoka nga nga kote nazoyoka te. Oui, allô? Basignale. Basignale.